La Chine encore mère fashion de Nantes officiel. La Chine naye nalobaka eloko moko boye. Bambote na bino encore. Mama na mokonzi bambote. Mama Norvège bambote. Emela Dona bambote. Suzama bambote. Mama Yvette Matondo bambote. Nalingi nalobaka boye. La Chine bana ma ba mama autorité. Boyi toyeba ke Carine Mokonzi aza mokonzi ya planète ya Congo. So nalobi planète donc mokili donc Congo mobimba. Congo mobimba mpenza eza Carine Mokonzi. Bomona phénomène wana eza bomona yango moke te. Bolimbisa nga naza na masque na, na monoko. Nabenda nao masque. Bo bomona yango eza liseki te Carine azo envahir planète mobimba ya Congo donc so na oloba planète bo comprendre que Congo mobimba pays mobimba ya Congo Carine Mokonzi azo envahir donc na minute oyo boyeba ke Carine Mokonzi nde mutu akokoma presidente ya Congo Kinshasa. Carine akokoma presidente ya Congo Kinshasa. Baoyo balobaki akenda classe te, ayebi oloba français te, baoya na sa makolo na ye. Baoya na sa makolo na ye, nazoloba na bino bo se preparer, Carine Mokonzi azokoma presidente ya, ya Congo Kinshasa. Eza makambo naoloba na bino eza makambo ya solo, nazo invente te. Botala bino mo bovanda na YouTube, bovanda na YouTube, botala chaîne na, nalobi YouTube ya Congo hein, oyo etangami Démocratique du Congo. Botala, bofongola ba page nyonso, bokomona ka Carine Mokonzi, Carine Mokonzi, Carine Mokonzi, Carine Mokonzi, Carine Mokonzi. Donc na minute oyo moto soki afongoli chaîne il faut asalela, il faut alobela Carine. Moto soki asali afungoli chaîne na ye soki alobeli Carine te, en tout cas akozwa ba abonné te. Donc ezali entreprise monene mpona Carine Mokonzi. Mpona Carine Mokonzi eza entreprise monene monene monene, nazokosa bino te. Donc bose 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 trompe te, bozala miso ya kolala te, bofongola misu. Mutu na mutu deja ayebaka ke Carine akozala présidente ya démocratique du Congo. Parce que bino bozozwa yango maseki, mais nga mère fashion naoloba na bino makambo ya solo. Ako, soki akomi, soki akomi présidente ya Congo Kinshasa te, akokoma ambassadeur ya ba musicien nyonso ya Congo Kinshasa. Akokoma ambassadeur ya oyo ba etangami musicien, chroniqueuse, chronifoite, tout tout tout, c'est Carine moto akozala présidente. Donc c'est normal. Banzombo babima na moi, babima na mbula, babima na butu, bazaka banzombo. Donc tolanda bango te. La Chine tolanda bango te. Bopesa mosala wana ya banzombo na liboma mokonzi. Parce que oyebi mutu na mutu aza na poste na ye. Mutu moko abotola liboma poste na ye te. Wana eza poste ya liboma. Po liboma eyebi ndenge amaîtrisaka bango. Donc biso toza wana kaka po to soutenir Carine na promotion, na soutien. Voilà la Chine. Wana eza vision na nga nazoloba na bino. Mutu na mutu aza na place na ye. Nga naza kaka côté ya publicité ya la baronne, promotion ya la baronne, aide soki toza côté financier. Ah la Chine tolingi tosalela projet mo, Karine azosala, azokota na studio, il faut topesa mwa mwa eloko wana nga côté wana naza makasi. Mais ya mafinga naza makasi te. Moto aza makasi ezali oyo nalobaka, oyo balobaka moto aza makasi eza nde liboma. Liboma ayebi ndenge akende konyukulaka bango mitiopo. Donc tovanda nye, liboma azo s'en charger na bango. Ezala banani, ezala banzombo bazalaki na kati ya motalaka e, bazalaki bayitaki bango e, sikoyo bazwi mwa mai bakoma onyangula e. Voilà la Chine. Omoni yango wana nazoloba tozala calme, tozala calme, tozala calme. Monde ezo changer makambo. Carine azo changer monde ya ba congolais azosala bango omoni hein Carine asala bango lavage de cerveau oyo Carine akosala bango bazoyeba esika nini bakende te yango nauti oloba lavage de cerveau eza mawa mawa trop Nzambe azopesa bango punition Nzambe azobimisa bango kindoki na bango basala hein? Basala reseau ya kindoki yango wana Carine aza na makambo mosusu ya kosala azo raisonner ndenge nini akofuta studio na ye ndenge nini akosala featuring ndenge nini akokende euh, akovoyage bokolela Bokolela sikoyo na minute oyo Carine azo boule a voyage bino bozo boule azui mwana muke hey! Bomoni ndenge esui yo bo, nga nalobi boye bolimbisa nga la Chine bana mam ba mama autorité na bana na nga nayebi ke botalaka television botalaka chaîne na ngai vraiment je me mama na mama Norvège papa Xbox papa Charlie Deli papa ba papa nyonso balandaka eloko bolimbisa nga vraiment eza vulgaire mais je suis désolé Zizi ya moke na zizi ya monene ezalaka te eza kaka zizi. Sikoyo mwana mobali ya moke na mwana ya mobali ya moke na ya mokolo azalaka te. Mobali kaka mobali. Sikoyo problème azala na zizi ya moke azala na zizi ya monene eza ezotala yo wapi e ezotala yo wapi mawa trop. Kindoki na bino ezo bimisa bino omoni bato bomoni ba ndoki ya Carine ba ndoki ya vie ya Carine bango wana donc bosala attention bosala attention baza pe na ba reseau na ba groupe na bino ba misusu pe bayaka pe na kati ya, ya mare fashion tobwakaka pe bango bazali donc tozala nde vigilant et vigilante. Tobwakaka pe bango mabanga ba ndoki ya vie ya Carine baza wana na kati bayaka pe ko assister na emission bazui pe ba sango babwakeli bango kuna il faut kotia bango makala likolo likolo ya makala. Nazomona te mutu azwi mobali na ya muke aza ya mukolo problème na bino ezalaka wapi eh azwi mobali ya muke ah, azwi mobali ya mukolo finalement boyebaka bozalaka na ba agreement te bozalaka na eloko ya kosala te bozalaka na ba création te bozalaka na bocreaka eloko te botikala kaka bongo bino kaka bongo Karine apesa bino punition Karine apesa bino vrai punition mpenza Bokozala kaka bongo kaka bongo abaka bino ndenge wana apesa bino vrai etumbo parce que botikaka kombo na ye te kaka Carine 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 azwa mwa mutu na ye eh, ye kaka bana mike ah, azwa eh, wana mpe mobali ah, azwa ah, mais finalement atikeli bino ba crino eh, oyo babengaka eh, crino eh, babenga yango nini chroniqueuse pardon bolimbisa ngai masque moto ezobegeye nga atikeli bino chroniqueuse eh, oprofita te yo ozwa bokonzi wana moto aza musicien na moto aza chroniqueur est ce que boza su na niveau moko boza na niveau moko te Yo pe bimisa mobali esika yo ozali kuna okangami kuna lakisa pe mobali donc la chine bozomona te ke eza na impact te tolanda ye te moi pe kuna eza makasi hmm? Wana eza souffrance oyebi souffrance elobisaka hein? Souffrance elobisaka Après ndenge nauti oloba tout à l'heure soki bapesi yo moto atindeli yo code apesi yo bacondition ngai 100 dollar na ngai fo fingela nga Carine ndenge ye azalaka yaya yo oyebi ka nga ti ndenge aflataka wana akoflate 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 Bozomona? Bozomona? Bozoyoka makelele ya bana? Naza ya bana soki combien awa musala il faut ka nalobela. Nalobelaka bandoki wana, bandoki ya vie ya Carine. Hmm? Bandoki ya vie ya Carine bozala nano na kimia na vie na bino. Botika nano mwana mama Charlotte. Franchement la Chine atiki bino. À plus tard, c'est Mère Fashion de Nantes officiel. Ciao.